Animal lokola yo olingi obunda na 5 chance, nga moko nazozala arbitre na bino mibale, natikeli bino mibale ekobunda. Boliama la fondation toujours. Ah, Papi Bakukiolo, la fondation. Boyoka pe bic rouge. Bana Tshangu nyenye. Animal oza champion toboyi te, mais awa ye eza Tshangu. Nga na Kaplan naza présent mpo na kofronte yo. Bunda boye te, bakoki kobunda boye te. Sen chantier kita, tika animal babunda na biki rouge. Sen chantier kita, sen chantier kita na se, animal babunda na biki rouge. Sen chantier, sen chantier kita likolo ya ring, soki te okozwa suspension. Sen chantier, okozwa suspension. Sen chantier, sen chantier, okozwa suspension na nkombo ya ligue ya kati ya Kinshasa. Sen chantier kita na se ya ring. Sen chantier kita. Sen chantier, eza komba na yo te, kita. Sen chantier, zela komba na yo, comme ça baorganisateur oyo amoni kaza capable ya koorganiser komba oyo entre les deux champions. Ouais, ça c'est l'ambiance qui règne ici au Tshangu. À la présence de la fondation Papi Bakukiolo, 500 et champion animal. Balobi Tshangu.